Baindo, totelema, c'est mon PC sur le banda qu'on a vu, n'est pas wana penza bozomi belé. Yakola na émission vers conscience, émission éducative, émission qui na manalikanisi moko. Yakola kisa moto moindo ya uti wapi, ya komi wapi. Peya zali ko kende wapi, nde ya mokolo na mokolo to sala ka effort. Yako kende ko luka bandeko bazana makanisi ya malamu na tina ete ya ko sosolisa. Ebele bandeko bayini bazokata ko landa biso mokolo na mokolo. Semaine passée zala qui a été solo qui makamusi et mon ndi ya fumukusu ke muzala pana na ngola mokonzi ya banguza na kati ya religion africaine. Et pas wana mokilezo ke deboye zo ke na invex ya mokili. Lelo esika to komi fumukusu azala ki clair aloba ki ete coronavirus pas bayino ezate ya benga ki yango eza malaria bipe ezo boma biso awate eloko ezo boma biso ya ki malaria. Nde bato belé parce qu'il y a des difficultés au soleil boye kasi lelo sika to komeleli et pas wapi na mboka Madagascar bango pona bango bazono ba ete bazu kisi ya coronavirus o ezali ko sisa maladi wana kasi kiso bango bazui moko ya ndeko na biso congolais awa wana mabele ya Congo azoka yango kala alobaka ete za kisi ko sisa malaria utakala ndina mokolo mwalo tokana kiso so ndeko ndombele botale na tina ete kosolo na ese kaka eboneli ya mokonzi ya bangunza ndele lelo toza susu na ndeko ndombele botale mbote na biso mbote ndeko ngai tambi mbote pena bandeko yonso ba jibongo libako ya kolanda biso mokolo mwalo ndeko ndombele to ya bibino awa wa cérémonie ya fumukusu salaki clair alobi ete pona ye coronavirus eza frappe ya mindele biso eloko ezoboma biso awa eza malaria na Afrique ekotite eza malaria insistaki kolala kola mukato moni président ya Madagascar azosala même propagande ko mobiliser population sirkisi o moko ya mona mboka na bango moko ya magashi asali bango pona boba lobi ke bazui kisi ya virus ya corona pe babani ko pesa ngo bato pe bazo bika pona mboka na boba bazo kufa société mais kisi bo bazo sala to makaso bo bazo sala awa basali kuna na mboka Congo mikolo utu ko lekeza ina ndeko na biso moko abiki zaki ba makasa oyo ya yaki po asilisa malaria to lintolo mutu na biso boy fumukusa za na avance ya makambo par rapport ya bandeko bombo zo continuer ko kwa kaka za corona mais ya mimonela ki on sur le plan spirituel malaria to ndenge nini po ya za na laboratoire te oyo ko affirmer que maladie wana eza malaria maloba mboka ya bino pa na bino ndeko ndombele ndeko tambi matondo lisusu omoni toze koluka kolamusa makanisi ya bato susi eze bato bayeba principe ya tata mokeli bato balongwa na molimo ya dépendance biso awa généralement na Afrika bome politique badépendaka bome scientifique badépendaka bome religieux badépendaka baye na bazena na christianisme po ba réagir to ba agir basé ko sila mot d'ordre ya Vatican na ba tendance yo sur christianisme bo basé na islam basé ko sila soko meka loba po basala mouvement ndenge moko na élite intellectuelle ndenge moko na ba bombe politique botuni fumukusu balobaki basé na laboratoire mais il y a des labos spirituels ne songanzi la balobaka étant un homme spirituel. Soko basé ko pesa bilaka te na makanisi ya kibomoto. Basé ko pesa bilaka poze maye basé ko zona mokila molimo. To limbola kia wana mayeleki. Basé ko ya na etamboleli esusu. Lolenge luasika ya kotambola. Wana nesungia ntila. Tango balobaki biswawa température à 40 et c'est pas filmé totalaka tout sèche kosu ya kokausa mongongo et c'est pas filmé totalaka soko ba problème respiratoire et c'est makambo biso to monaka de tous les jours ba symptômes yonso ba pesa ki biso kolakisa coronavirus et pas na biso bimaki ba symptômes ezalaka na malaria Nesonganzila balobaki étant un homme religieux. Mokobi misala ya 1921. Yango bakendeki koloba na bombe politique, na bombe de science. Bomi tungisate. Lokola doja tozena malaria ebeta kabiso pe bomaka biso mingi. Utatango molai toluka solution ya malaria na biso.
Pour na matali corona, kuna botia na bino miso te. Et c'est problème na bango na tata kelili corona se. Na maboyo bango basalaka biso baindi. Tango na bango ya kobeta mekoki. Bakabolaki. Sikamoni soko motinda mi alobi likambo. Ezalaka na bizaleli to bilembo. Elandaka na sima. Pour sa confirmation na likambo motinda mi alobi. Et confirmer que c'est motinda mi asolo. Confirmation ya coronavirus. États-Unis lobby eleki 2850 décès par jour. Na 24 heures lobby to la 2800. Waneze confirmation ya kolakisa que coronavirus est ya bango. France Italie kolobate. Mais bato déjà ba moni que coupe du monde ya coronavirus aux États-Unis da ko remporter. Pour y aller ko beta déjà ba score lourd. Tango nesonganzi la balobi ezeba symptôme ya malaria. Nde biso toze ko monawo. Faut pe maloba wana ezwa pui. Bilembo ya kolakisa ke maloba wana motinda maloba ke sebo sembo. Donc akoyi kokosate. Koyi kokosate. Yango bomoni na Madagascar. Ba retrouver formule. Lokola kaka maladie yango ba symptôme autre lobaki ya malaria. Bango yonso bazé ko benga yango coronavirus. Yango pe kuna balobi coronavirus. Oui, kisi ya coronavirus. Mais tango batangi kombo ya kisi yango. Biso tozongi na masolo bisika to uti. Docteur Jérôme Mouniangi na bandeko na ye déjà balobaki to suis vrai kisi ya malaria Artemisia. On va découvrir kuna na Madagascar. On va découvrir malaria kisi ya corona. Mais biso déjà balobela déjà que ça kisi ya malaria. Et pas na biso déjà Docteur Mouniangi si balobaka yango que c'est kisi ya malaria badui. Oyo kosili sa malaria ba pouvoir noir sur blanc que kisi yonso ya mondele to melaka. Et aussi sa malaria te. Impressionné par ce résultat, le docteur décide de consacrer la suite de ses études à la plante. Son diplôme de médecine et quelques feuilles d'artémisia sous le bras, il entame une maîtrise S-Sciences à Paris. Après 3 semaines d'analyse, nous étions vraiment très étonnés par le résultat que nous avons observé au laboratoire. Le professeur qui travaillait avec moi était très étonné. Elle a refait les examens elle-même. Je me rappelle encore l'un de mes professeurs qui me dit voilà, et ça c'est une bombe. Et on ne peut pas que cette bombe puisse sauter dans notre laboratoire parce que juste les subventions des laboratoires proviennent de firmes pharmaceutiques. Et on a arrêté la recherche. On m'a même arraché mon cahier de laboratoire où il y avait des manipulations. Et tous les échantillons d'Artemisia que j'avais amenés au laboratoire étaient confisqués. On a amené ça au bureau du directeur des laboratoires. Pratiquement exclu de l'université et privé de bourse, le docteur Mouniangi refuse d'abandonner. Il prend contact avec Lucille Cornet-Vernet, qui va l'aider à poursuivre ses recherches. Donc avec les ACT et la tisane, les deux avaient un bon résultat clinique. Mais quand vous faites la parasitologie, vous allez trouver que les malades qui étaient sous tisane, il y avait disparition de la charge parasitaire. Mais tandis que les malades qui étaient soumis sous traitement ACT, il y avait encore des parasites dans l'air sang, même si leur état clinique était déjà amélioré. Oui. Les résultats sont en effet spectaculaires. Alors que les médicaments ACT sont jugés efficaces à 80%, la tisane affiche un score de 97%. Et sans effet secondaire, contrairement aux médicaments. Le résultat était surprenant, positivement, et c'est là que les ennuis commencent avec la médecine conventionnelle. Quel genre d'ennui? Le premier ennui, c'est l'interdiction. À la fin de l'étude, nous devions organiser une conférence. Lorsque nous avons remis le résultat au médecin-chef de zone, tout de suite, il s'est interposé. Il a dit « J'interdis, cette conférence n'aura pas lieu et je préfère que Jérôme puisse se taire et pas communiquer ses résultats à la population. » Ils ont vu que la tisane avait un meilleur résultat que les ACT et on nous a fait montrer que les différentes firmes pharmaceutiques risquent de couper leur appui. Et on a trouvé qu'il y avait orgueil, on m'a démis de mes fonctions. À votre avis, d'où viennent ces ennuis? À mon avis, les ennuis viennent de firmes pharmaceutiques.
Qu'est-ce qui vous permet de dire ça? Après les publications des résultats, on a dit aux patients que voilà, la tisane était efficace et eux-mêmes l'ont observé. Et là, les patients n'achetaient plus les ACT en fait. Nous devenons de plus en plus gênants. J'étais interpellé par un grand dépôt pharmaceutique à Kindu qui m'a dit mais nous avons les ACT, on n'arrive plus à les vendre vraiment à cause de votre étude. Et là, monsieur, vous êtes en train de piétiner sur nos business. Yango ba médecin wana ba congolais ba sangala kinande ko mosusu ya Afrique de l'Ouest mais ba yindo na ba yindo ba yindo ba kei ba prouver ba kati bango ba recherche en France ndeko na bango kutu ye wana to ba assassinat froidement na Beni pona makambo yo lelo kisi wana yango ba lobi ezeko bikisa coronavirus sika wato balisa makanisi tango ne songanzira balobaki awe pa ina biso ze malaria basé na raison toto ça montre que basé na raison yango ne bimeli na Madagascar pebo komona tango kisi wane ko banda ko zongawa e ko banda ko sisa nde malaria poze kisi ya malaria soko to acceptaka yango tango docteur Munyangi bamona ka yango nde makambo yo to moni awa ya kotata bana nde to tikali ko mona yango docteur makambe komi mbamo monde spirituel et tel si fumu ko soke eloko bino bolingela bolobeleza corona te pas na bino malaria ndeko tambi fumu ko sa lobi corona ezali kasi na Congo pe na Afrika te pa ba yindo te et pa ba yindo corona ezate et pas bayindo ezali malaria, typhoïde, na tension. Ngai ne sonyanzi la ona komela ki mindele. Ona zolo ba profession fumu kimbango. Ona zolo ba pelelo pona corona. Na zolo ba malamu na gouvernement congolais. Na ba technicien na domaine médical pe na zolo bana chef de l'État oyo ezomona na polele corona un mois na Congo soi-disant 20 morts. Soi-disant 20 morts. Mais na mokolo moko kaka na France 800, na États-Unis 2000, na Italie 1800, 1970, na Allemagne, na Espagne ba 1000, ba 800, ba 900, mais na Congo un mois 20. Est-ce que maladie wana pendezo terroriser na Congo? Non, c'est clair que na Congo il y a ni épidémie ni pandémie. Ni pandémie. Et ingeta na zo limbola. Symptômes au bazo présenter biso awa ezali symptômes ya malaria, ya fièvre, ya malaria, na typhoïde, kisi nango chloroquine. Yango tozwaka. Alors bango pe kuna température mati 39-40. Yango na biso tokendelaka na ba dispensaire ba lobake ozana malaria 2 plus. 3 plus moko. Il faut pas perfuser. Awa yango wana. Chloroquine pour la malaria. Bon ceux qui ba lobi ke siko bango ba mindele bali ba kozwa chloroquine, c'est que symptôme ya malaria et pas na biso yango wana. Alors malaria ebomaka biso moins 200 par jour na Kinshasa, 200 bien 250. Ndenge nini ba technicien médecin na biso ba kokite côté la réalité wana en face, mais ba préférer ba kende loba na mokonza mboka te bango ba découvrir corona wa na nini na symptôme nini ndeko tambi mokili ya mosuni eze photocopie ya mokili ya molimo oyo eze kosalema na mokili ya mosuni na moi eze oyo eze lekaki na mokili ya molimo pe monisa maki e komonisa mepa ya banani ba oyo baze na accès na mokili ya molimo ne songia nzila lokola mokobi misala ya 1921 baze na accès na mokili ya molimo nde baze koya koloba yango balobaki na 2017 botala mayema koya soko botosi te ba énumérer na mokanda bakomelaki Pape bakomelaki Macron bakomelaki Union européenne bakomaki na ba dirigeant belé soko 23 pays totangaki yao ba énumérer makambo yango ekoma kuna si ba monaki boko za la frapper na biso dozo folo na zoza en différé makambo déjà existait qui déjà biso dozo mona na sima yango na réalité mokila molimo na mokila mosu yango na réalité molimo na réalité mokila mosu ni kasi ndekondombele
nesika na nongo lobike fumukusu za na avance ba makambo to za ba panzisango to zipe moi liboko ko yamba bongo moi mingi moi makambo mingi baloba lelo to somona yango ndeko na biso pe confrère na biso pe kosaki kutu na interview oyo moko ba réalisateur na biso nef lumière basala kina bango alobelaki pe yango panzisango papa kosaki tomoni ko participer na conférence pour social na moya lelo to ko episa biso ba impression na yo na nyoso oyo ya ti koloba. En tout cas, d'aller c'est moi trop, même quand on a une invitation à Kamwaki, comme on a été Fumukusu, à Bengis va penser ça, parce qu'il y a un message à repérer ça va penser ça. Il n'y a pas quitté à Kolobelanini, comme on a vu ça, on a ici Tolandi conférence, Tolandi Makanisi à Pessi, mais et le Kozo Kamu Sangal, que Papa Kusu a qui a volé mon sous. Volé à Kosa de mission Papa Kusu, n'a volé à Yeko, le Malao est allé passer à Bayuno, Nangonga aux ailes au Mosus, aucun écho comme la Mindele. Okene ko komela bango basenga na bayindo pardon po banyokola kibiso ba respecta ki ba accorde et coïncider na ngonga oyo moka na biso to na crise makasi oyo ba politique ba oza ko respecter ba corps na bango moko te population za ko nyokoma bana nzambe ba nyokoma ba congolais ba ope bandimela bulusi kimbango ba ko nyokoma ezaki se ngotro ko papa bulu papa nkusu za la panda so nzila oyo azui mokano ya kokomela mindele. Et si vous avez connu M. Soubako quitté, Bameka quitté, il y a Meka qui est là. Et là, comme il balait, quand on encourage Papa Koussou, parce que, à la vision, à Koba, c'est Koba. Tout le monde est bandé Kobele, Oyo, à terre, à Boulous Kimbangu, Balembi, comme soufflé, sur le micro, même dans la communication, même dans la presse, pas Kolobate, mais Papa Koussou, à un moment donné, dans le conseil, on a Papa Koussou, et on a pas qui balé, pour encourager Papa Koussou, à se maintenir, à zoner la combat médiatique. Solo na ye na ba imoka na nzela ya media minga globalité moi mokina zaki na mwana pona ko pesa ma contribution na ngapa impression na mosala pa kusu akusala atongo ni kasi tambo lobeleli makambo ya kisi wana ya corona ofu mukusu abaki des malaria lelo mukili ko pesa la raison pourtant que comment abatu neso ba découvrir que ça na kisi ya malaria OMS alingi lisolo wana te pe azondimate ke eloko wana ezobikisa ozomona te ke eza danger na bavia batu eloko wame sandimite mbala mona kati ya mboka baba na komelisa yango batu ozomona te ke eza danger ndeko ndombele esengelaki nanu bazela OMS aprouve yango OMS andima yango pour OMS ezali ko mayo ezozala bomo ya batu zo santé mokili mobimba mais lelo soki ozomona lelo ba malgache bazokende kosala oza les contre na OMS c'est ça plus dangereux et puis lelo ozomona tendance ba dirigeants africains bakomi koluka lokola kolanda likanisi wana pour la monnaie même okonza mboka na biso azo féliciter même président ya Madagascar ozomona te sekane kozana moins risque OMS aboye yango mais ba dirigeants na biso bakomi kolinga basala lelo kozana les contre na organisation mondiale de santé malobe pa na ndeko ndombe ndeko nanga itambi ngana kaka motema pasi soko nazeko ka bajara ba mituna boye mais c'est réalité OMS a validé te OMS a lobité mais c'est regrettable na nini toko kenda te wapi bato wana soko balali balambi mobeko bayei kozalisa na Afrika soko balali balambi likanisi bayei kozalisa na Afrika OMS a zenani po nini a riposte te na Chine na mécanisme basilisi corona pa ina ba te kuna OMS a zena droite kaka ben Afrika est-ce que pour toi accepter kisi yango to lobaki na ba manaka bande ko balanda ka biso bazalaka trop prudent trop veillé omoni tango bato bakei na Congo bololo moto atindaki bato te to lobaki on na manaka eleki moto lobaki na bato te maladie ezeko ya bokenda kolukela ngo Congo bololo te et salemaki na automatisme mokili ya molimo ndela kisi bango oyo ezeba symptôme ya malaria moto na moto amoni ke ngana kobikisa maladie oyo na kisi na nkasa na biso ya bokoko et soko batikaki bato bamela ba Congo bololo na bango lelo tokoki kobeta lisolo ya coronavirus te mais lokola ba médecin basé censé à reproduire exactement oyo OMS alobi yango bakende ko diaboliser ba Congo bololo mama moko atongoli mwana Congo bololo na citron bana misato ba wana c'est le kota pour le lugar ba image justement après événement wana omoni ke ba diaboliser bato Congo bololo bwaka minkasa na ngwe kauki na nzila bato bakimi mais prudent oyo ba ndeko na biso ba malgache basalaki ba kobi ba recherche bango te maladi wana yaki tango ba yoki kake zeko pesa ba fièvre ba kendaki na kasa tozena ba video ba ndeko ba kolanda micro zeko ya na ba wenze na bango bakende ko luka bankasa
ba utiliser bato lobaki ba benga bandeko basalaka médecine traditionnelle oyo ba yebinkasa basangana te lokola omesa ndimaka bango te na mboka na biso pe batikala kondima bango te mais na sepeli po président malgache atikali déterminé alobi azali kopesa yango na Europe te azali kopesa yango population na ye assume azali responsable ya oyo ekoya après bango kuna batanga be bibembe na bango omoni toko continuer te kozala bisalelo mais asa pe féliciter pe mokonzi mboka na biso mais justement biso pe to encourager to lobi bravo na chef de l'état na biso président Félix Tshisekedi Tshilombo ba encourager ka ba initiative wana ezeko botama na Afrika po pesa bokasi toko senga pe na ba dirigeant africain mosusu balanda ba féliciter po tango balobi kaka be 2 morts soko bolimbisi 2 malades nde babiki mais du moins à recevoir alobi ke ba malade nanga babiki na nkasa oyo peuple yonso bakomelango ba décès elisute et pas na biso to seko ka pe information 27 guéris basé ko bika nani pour loko ebiki si motoyo mais facilement ba ko pesa na malade mosusu soko réellement biso to komi na 27 guéris. Le reste, on a 300 quelques contaminés, on a beaucoup de choses. Pour si tu yebi, et le go ebiki saki, et ngeke ça la passe, ko tatone, na ba guéri à liboso. Tu as 10 premiers malades au babiki. Mais tant que déjà tu commis à plus de 27 guéris, et j'ai supposé te maîtriser le traitement. Donc il y a comme la biso facile. Na tango tu mets ça la shooter, ce qu'on en était 300 quelques, on a basé à terre, mais pas à la guéri. Mais et pessimisme Sengopo président ya Madagascar a lobby batonango babiki nde na nkasa oyo omoni OMS azena leçon te soko OMS azalaki yo organisation mondiale ya santé ya solo États-Unis ko kata financement te pour dire États-Unis atiki ko financer bango pour mayoyo komeli bango sur le plan sanitaire bolimbisi OMS aza incapable ya kopesa ba solution donc confiance ça la pas bato wana te confiance les états donc faut mukuza na réseau tango bakebo longole liki epe mindeli metolobi nesonganzila oyo yonso bakolobaka ezelo kwa mpose ezelo kwa kubwaka te soko ba simbi bombe scientifique basimbi oyo euti na mokila molimo peze science exacte soko basimbi bombe religieux oyo so bakolo basimbi bombe religieux ezei yango wana bosembo soko basimbi bombe politique quelle que soit tendance na yo ekoki peut toucher yo mais yeba ke nesonganzi la basimbi yango po yango nde vrai etamboleli oyo euti na mokila molimo tango nesonganzi la balobaka bato wana oyebi toze na problème sérieux lelo toze ko simba plus bombe de science basé na responsabilité makasi ndeko tambi soko bango balobi ko banda lelo bomela lisu ni vaccine te et pas na biso pe ba relayer information bango ba fandi balobi bomela lisu al compter biso pe to fandi élite intellectuelle na biso ba bense na biso alors ba relayer information bomela pe lisu al compter oyo yonso omesa lobaka yango bango ba répéter parole d'évangile pa ba yini voilà nzokande soko tozalaki na vraie élite intellectuelle tango bato yo balobi na biso bomelaka liso algonte te ba médecin na biso faut batuna bango ba raison claire o bopediseli biso nkisi oyo ezanini ngana kamwi tango France abandili kanisi ya chloroquine pour na coronavirus biso bato amplifie yango koleka bango bato ba découvrir yango France azeko koba kokufa bazeko mela chloroquine te bango balambaka kutu chloroquine ekoka mungu ana sukali koleka chloroquine biso soit disons États-Unis oya c'est ko remporter coupe du monde ya corona oyo atali na ino chloroquine te mais élite intellectuelle na biso tango ba amplifier bato ba mela chloroquine parce que ba juste tango ya kotuna ba pekisaka chloroquine poni ndeko tambi tango balobaki bato batika chloroquine ba pesaka soko quelques points néfastes o chloroquine ezali kosala na nzoto ya bato sika batango basongisi bato na chloroquine ba point néfaste wana balongoli yango basali nini donc balingi babikisa bato na coronavirus soit disant na chloroquine mais pesa lisusu maladie mortelle mosusu esalaki bapekisela yango na terrain
na élite intellectuelle base ba irresponsable batangi po bazala be auxiliaire à l'opposition pembe yango omesa ko koba koya ko konza omesa ko koba koya ko imposer mais to sepeli potro baki eleko yo ezeleko ya conscience ba yena vaccin ba yindo na bango moko baboyi la balingi ba yela biso manjoli njonjo bomoni Madagascar a s'imposer. Sur le bord de la route, ce cueilleur vend des branches de ravinsar aux passants. Dans la pharmacopée malgache, l'huile essentielle extraite des feuilles de cet arbre est très utilisée pour ses propriétés antivirales et anti-infectieuses. Depuis le début de l'épidémie, ce couple consomme quotidiennement différentes plantes malgaches pour se prémunir du virus. On prend des tisanes pour avoir anticorps, tisane de... C'est ça. On entend partout, c'est bien. Ça nous aide à bien respirer. Sur les réseaux sociaux, les recettes de grand-mère pour se protéger du coronavirus, voire en guérir, fleurissent. Et les annonces du président de la République vantant un traitement préventif à base de plantes médicinales ont dopé les ventes des herboristes informels. Charlotte Ndiaye, la représentante de l'Organisation mondiale de la santé à Madagascar, a recadré les choses. À l'heure actuelle, on n'a aucune plante médicinale qui a fait preuve de son efficacité concernant la lutte contre le coronavirus. Nous nous mettrons des réserves puisque vous savez que l'OMS ne peut émettre ce genre de recommandations que lorsqu'on a des preuves factuelles, scientifiques qui nous permettent de le faire. Mais l'OMS... Tous les essais et tests de ce premier remède ont été menés et son efficacité dans la réduction et l'élimination des symptômes a été prouvée pour le traitement des patients atteints du Covid-19 à Madagascar. Le Covid organique sera utilisé en prophylaxie, c'est-à-dire en préventif, mais des observations cliniques ont montré une tendance à son efficacité en curatif. D'autres études cliniques sont en cours actuellement. Donc aujourd'hui, moi je pense que je suis convaincu, je suis persuadé que en fait l'histoire nous prouvera. Mais aujourd'hui, il y a déjà 2 cas qui ont été guéris avec le Tambav CVO, mais on verra en fait la suite. ndeko ndombele ningo bandiko loba boye na se rappeler na yama mokonzi ya bangunza soki mémoire na ngai eza lisusu malamu mpenza malamu na 2017 ayaka na buku moko boye alobela plus mingi sur intellectuel aza ko interpeller bango ndenge nini bakoki koluka bolamu ya Félix on ezaki juste parenthèse kasi eloko vraiment pende zotungisa biso mokolo na mokolo toyambi bino aboyaki na balettre awa totangaki ndenge mokonzi ya bangunza azolobelela bamindele fo babetama atindelaki papa Roma atindeli badirigant nyonso na niveau ya Europe kasi Fumukusa aza un homme spirituel biso toyebi ke un homme spirituel toujours asalelaka plus mingi ele ya molimo ke ele ya mosuni. Mais comme la spiritualité en Fumukusu, c'est comme si Fumukusu qui est plus mingi c'est oh bah rappelle ça trop musuni. Au-dessus lettre. Et c'est fait physique mais ben fait spirituel. To ben fort ni Fumukusu à sala ya monano ya molimo po akoma na esika kotinda lettre za ki musuni. Po un homme spirituel biso to yebi ke un homme spirituel za mutu oyo plus minga contre na ela molimo ke na mukila musu elle physique. Mais Fumukusu kozota la ina ninga zolo bela makama ba lettre ninga zoko insister ko multiplier des missions. C'est comme si asa trop mingi physique et spirituel de kondombele botana. Ndeko tambe interprétation ya mabe ya spiritualité yango ezena baindo. Po ya baindo bakanisaka poza la un homme spirituel faut tambola kamili ngeze ko bimana matoi. Wana balobia oyo c'est un homme spirituel. Ozeko tambola zeko toka miliki. Totoki makila. Nde babenge homme spirituel bipanganza.
mais ngana uti kolimbola wakaka na motu ya masolo nalobi mokili ya molimo ya mosuni eze photocopie ya mokili ya molimo nyonso ebandaka na mokili ya molimo makanisi ya moto eze na motu ya netambi te makanisi kidi makanisi eze na partie spirituelle emonanaka te nesongi ya nzela mpo bakomela mindele ezalaki mayima bandaki na molimo procès ya biso na mindele procès ya Felika na mindele ebandaka na mokili ya molimo esalemaka na mokili ya molimo nde na mokili ya molimo toute manifestation physique et spirituelle toute manifestation physique et spirituelle tokoma ebandaki na makanisi molimo oyo bakangi na mokili ya molimo batransmettre na nesongi ya nzela fumukuzu kia mzana panda na ngolo mokobi misala ya 1921 moto azali komona mayima azali koya loba averture informé wana mayeko utaka na mokili ya molimo ntango bolobi nesongi ya nzela ndenge bamultiplie mikanda ezali lokola kaka baze physique mais justement mpona bino bandeko bapandisa yango botikala libanda ya etumba ya nesongi ya nzela 2017 ezalaki on dirait année ya makambo nayaki na bilili awa totamboli na nesongi ya nzela Angola tango tobimi na ngambo ya République démocratique ya Congo tokei Mwanda tosali losambo na mbu na océan esika bakotelaki mpo milimo ya bankoko na bango ezonge kenda koyebisa bana na bango milimo na bango nini fanda kana océan to nini esika bakotelaki mindele eze makambo ya convention spirituelle etumba oyo tozena yango lelo eze makambo ya mosunité eze komonisama na mosuni mpo mosuni eze lokola likokisi eteni ya likokiseli ya mayeuti na molimo tosali baconférence kaka sur mayima kokomela mindele Mwanda tosali losambo tosali conférence tokiti Mboma tosali losambo tosali conférence tokiti Kinzao tosali losambo tosali conférence tokiti Matadi tosali losambo teto ya kikozonga wana bozobongisa te na wana eteni ya molimo se kosala ya yango mosala po ezalaki nini bomoni tokomeli Macron France président ya France Macron a joué rôle à makasi lelo na Europe topé na Union européenne oui France ça tokomeli bango tokomeli souverain pontife oya simbi spiritualité na bango et la kisi na mosuni na molimo ezeko kenda elongo biso wana Kinshasa to salaka lisusu losambo esika bakundami ba pionnier na bango na mise na mongalie makuna na mise ya mongalie ndi batu boki ko sambela ndeko ndombele ndeko tambi na mokanda bandeko batangaka Josia kendaka na Mont Tabor ko sambela esika kutana kina Elina Moïse soko balimbola te Mont Tabor ya cimetière tango bobungisi maye ya bino yon se bungi quand la région perdue tout est perdu nesongi nzila lokwa baye kozongisa ba valeur oyo ebunge pa ya bayindu bayebi esika batikaki misuni ya bandeko na bango ata lelo komi mikwa ezali lokola télécommande oyo esika rayon kobetela na bisika bango bazali ndeko tambi tolobaka wana bamanaka na bino kozala un homme spirituel ezate ko simba moto na libumu obimisa ye nzombo obimisa mongusu basalaka ba miracle soi-disant Jésus moto akobikisaka maladie nyonso Jésus yoka bikisaka na sida bongo na coronavirus namoni ba confession religieuse basanganaki po ya suivi soko ya badon soko ya makabo bato bakoya kopesa pona coronavirus nzoka nde biso tokanisaki soko ba confession religieuse basangana bakende pa ya chef de l'état ezalaki po baloba chef de l'état tinda ba maladie wana soi-disant bazaya te na coronavirus na stade de martyr bazwa lobiko te lelo ça montre que
oyo bapronaka wa eza spiritualité te. Donc ça trop physique toloba. Trop charnel. Omoni ndeko tambi totambolaki na bilili. Omoni tolobaki sika wa photo loba mosala ya Songenzi na Fumukusu ke mzala mpanda na Angola. Po basé incompris, basé mal compris na bato nyonso. Omoni basé incompris, basé mal compris na bato nyonso. Tango ne Songenzi la basé koloba. Mindele bako betama. Soko bako kwa kosenga biso bolimbisité. Tout le monde a ko se moquer. Basusu basé ko tchola ko somera. Pona tango wana tolandaki ba mangomba yonso. Ba keina ngambo ya politique 2017 ezeko ndongwa. Touti na 2016 bato mosu batia ba main poupée. Soko Kabila leki 2016. Ah wana bokata loboko. Malgré peu maboko mo ikata mabango te. Nesonganzi là basé côté sur le plan politique. Poese Mosuni basé ko koba etumba sur le plan spirituel. Na 2017 basusu nde malamu babeta ngonga. Oh lelo toze ko mona basé ko tia bango ko référence na bamboka o. Tango bango basé ko luka ko betisa jebi ngonga po ya président Kabila Nesonganzi la zeko tambola. Mbeke zo sala mona. Mbeke zeko sala mana tuluku ya bangunza na sima. Religion africaine na télévision. Donc koto nga momoko bazuluka moto epela bango kuna ba mikabina mbeka po moto ebomana. Nesonganzi la basé ko sala double travail. Basé ko luka ko stabiliser kimia na mboka. Makila ya bana mboka tangate wana bato basé ko linga bokonzi ya président Kabila tangisa makila boka ki ba commando balingi lingi biso na Angola na Gabon. Nesonganzi la sima ya koluka ko bunde tumba ya stabilisation ya mboka. Mboka za la kimia basé ko bunda etumba ya convention spirituelle. Yango za ki kotambusa bango. Soko bilili bise biso tonga kotia biseuze ute soki bilili ezali kaka ndenge ndeko ndobela solo ba biseuze moya cha susate to kosenga ba ndeko na biso baza na régie soki boza prêt bo balancer les biso élément ya mokonzi ya bangunza Fumukusu ke msala pana na Angola mai kotangali po ya ko seke e bandeli ya nyoso yango esika tokomi tobima toza kosamba ko kimia ekoka kozala na lolenge te bakoko na biso milimo ya bakoko na biso banso balongo na biso bayoka biso po kimia eya na loposo moyindo po kimia ezala na kati na mabele na biso soki biso toza kobunda etumba na molimo boyebaka ete ezalaka milimo na milimo nde bazobunda lokwa ndenge ezalaka basoda babundaka bitumba na mandoki soki basoda bazima ndoki ya mosuni boyo ezomonana bake etumba bakende kokutana mpe na basoda okuna bakobetana na mosuni biso soki toza kotambola na molimo biso mpe tokobunda kaka na boya molimo lokola eza mabele ya bakoko na biso toza kosenga kimia ezala na mboka na biso ezala na mabele na biso ezala na bomoi na biso soki ntango moko ezalaki ntango ya bowumbu soki ntango moko ezalaki ntango ya pasi kasi ntango ezoya nsima ezala lisusu tozokende 2017 tozokende 2021 2017-2021 soki mfumukimanga telemaki po kimia ezala po bonsomi ezala po na nini pepe kimia ezala na ntango bamapinga ya mosuni bakengelaka awa lelo biso mapinga ya molimo tokomi toye po tobakisa bango nguya toye po tobakisa bango bokasi tata azala na bango asunga kimia ezala na mabele na biso kimia ezala na bomoi na biso bonsomi eyela biso bonsomi eyela biso kasi bowumbu te bonsomi eyela biso bonsomi ezala na biso ezala na bomoi na biso tina ndenge tokomi lelo mitingi eutaka na mikili ya poto eyelaka biso lelo ezali ntango makambo wana esila mpona biso biso mpe tolingi ete bakonzi na biso bareagisaka to badirigaka librement na bamabele na biso yango wana soki ntango moko ezalaki ntango ya koteka bokonzi ntango moko ezali ntango ya korekipere bokonzi na biso
yango wana toye na mabele oyo toye awa na pic oyo point oyo esika modele amonelaki esika yo solongo na oyo otekelaki bokonzi sikoyo lelo ezali esika ya korekipere nini bokonzi bakonzi na biso bo insiste bakonzi na biso nganza kunevunda siko mutu nazoloba na bino bakonzi na biso toza kosengela bango bonsomi bino baye ya molimo bozala ya kotelema eloko nyonso bakonzi na biso bakosala basala yango na ekambameli ya bino bana na bino bayeba koyoka bino bana na bino bazala na bokasi mayele oyo ebunga wana babengelaka mutu mwindu zoba mayele wana lelo ezonga ezwa place na nsaku nevunda alobi na biso ngamu oyo na ngai nsolongo ngai mutu na bandisaki mabe ngai mpe mutu na kozongisa dolanga
Doba bayela na mayo te. Soki bayela ki na mayo. Kaka yo mayo memaka bango po baya. Kaka yo pe mayo yo. Zongisa bango na bo. Bango bazonga bango bon bangunza nkembo matondo mingi donc tokomi awa baye bapesaka avantage tolo bake baye batongaka mpona bamindele eza baoyo mwana na bango moko Baudouin premier na baninga na ye le 30 juin 1960 basinyaki mokanda ya koloba ete ya solo baexploitaki mabele ya Afrika, mabele ya Congo kobanda ndenge bakabolaki yango na conférence de Berlin mpona bango bandimaki ete convention contrat esilaki le 30 juin 1960. Mais après le 30 juin 1960 bana na bango barespectaki yango te bamonaki ke bakoki mpona bango biso toza baéternel colonisé baéternel esclave nzoka likambo na likambo ezalaka na ebandeli tina suka siko biso bangunza bakolo bayindo na eteni ya mosala ya molimo mayema zoya na mokili bango bayebi esika wapi mokili ekomi soki bandimi bana na bango banyokwama bapanza bango bazanga mabele esika bazali batika bango bazala motu makasi soki bayebi te mokili alobi ekozala mokili ya kimia bango bakende balata bana na bango bayebisa bango ete mokolo to batiaki wana ezalaki mokolo to ya kotika bakongole to bayimboka Kongo na kimia bamikamba na lolenge elongo bani bango bakumba sango bayebisa bana na bango pe bongo bazotala bazomona banani na banani oyo bazali awa soki toza biloko pamba na bino pe bokovanda kaka kimia bokoloba eloko te mpo tozali bisakanelo biniatelo na bino oyo tata mokeli abongisaki nde bongo bino lokola bokundamaki na kati ya mabele na bino moko oyo bapesa na bakoko na bino ya kalakala yango na boyaka kotonga mabele oyo eleka bokokoba konyokola kasi biso tolobi botala malamu elongi moko oyo ezali awa na bokambemi na biso boza kotala boyebi nani oyo tozali mpe banani oyo bango bazali kati na makambo ya etumba oyo na bino na biso na kati ya boyokani oyo biso tondimaki kofuta bino nyongo boyebi ebandelaki na esika nini mpe nyongo yango ekosukela na esika nini boyebi ete eza lisusu na esika ekosukela te mpo si esukaka na esika nango esengelaki kosuka kasi bana na bino nde balekisi ndelo makasi na bongo na etumba oyo tozali na yango mpo bana na bino bazwa kimia mateya na bino epai na bango boyebi yango malamu po ete biso toye koyebisa bino mpo boyebisa bango na mabele na biso bokowangana te boboma na mabele na biso bokowangana te boyiba na mabele na biso bokowangana te bobotola na makasi na mabele na biso bonyokola biso na lolenge nyonso bomonaka biso ete tozali bato te
kasi biso toye na kimia nanu liboso mpona koyebisa bino ete tondimaki tonyokwamaki bonyokolaki biso mpona niongo tozalaki nango kasi lokola niongo esili tokozonga na bonsomi te bino ya bino na Egypte ntango esilaki bozongaka te bozongaka epai na bino biso mpe tozonga bakonzi ya mabele na biso nde tolobi na bino bongo tolobi na bino bongo tolobi na bino bongo mbala misato ngunza na ngunza bakoko ya mindele boyoka oye kosala mosala oyo kowuta na likolo kuna po tokata yango ekoma ntina se mpo lolenge bomoni boye ezalaki ya kozipama boye etangi te kuna bapasolaki nzela kopasola babuki yango na mikolo boni na sanza boni mpe na mbula boni komonisa kolemba te soki omonisi kaka kolemba balatisi yo mangundu boyebi mangundu baexplosif badynamite balatisi yo badynamite yo na mabanga nzela moko mpo baye mosusu babanga libela nyonso wana pasi wana nyonso ezalaki mpona interieur lelo kanisa pasi wana na oyo tozoyoka lelo eservir susu mindele te me pasi ya bakoko na biso ezala bolamu na biso lobiko na biso motoki na biso ya lelo ezala po tozwela yango lifuta kasi mpona komatisa bapaya te nde na ntina wana lokola pasi na minyoko ya bakoko na biso ematisaki mindele bakoko na biso babenda nguya nyonso epai ya mindele bazongisela biso yango mayele na biso ezonga bozwi na biso ezonga bokonzi na biso ezonga maso na biso ya malamu ezonga ndikontomele botali donc ntango tozoloba fumukusalaka trop physique trop charnel nzoka na eteni ya molimo basacrifice to mpe bambeka bariske mpe ezalaki kotambola banzela ya boye kosaka bisika na babisika ti bokeba océan bozongi Kinshasa awa kokende kosambela mpe ezalaki mpona kaka kimia epo bozongi na kati ya mboka Congo ndeko tambi bato baze distrait très distrait mais bolobelaka mpe yango te mbala liboso namona mpe bamakambo ya boye na niveau immédiat mbala liboso mpenza mbala liboso yalaka médiatisé sauf tolobaka moto so bazali na posa ya likambo posa ya eloko songolo conseil autre mpona eloko wana ebimaka dérangement makambo esalami na 2017 lokola na 2017 bamemi bato na penchant politique ya koloba na bato souffrance ya peuple congolais ekouta na président Kabila nani akokai koyeba makambo ya ntina boye ekosalema ezala na basoi-disant bangunza mosusu oyo mpe bazalaki koyoka mbela tokenda na ino tobunda mpo na convention spirituelle makambo ekomi na suka tokomi na ntango oyo mindele omoni nesongi ya nzela bato bakomprenaki te ntango
baboyaki mokili oyo kanisongia nzila bakole bango étiquette ya lokuta bazali kabiliste omoni nesongia nzila bayebaki bilaka eleko tokomi tango tokomi eze tango ya zenga mambo tango makambo yonso ekatana na 4 hommes président nde mindele bakufuta niongo toluka stabilité 4 hommes président zala tobunda sika wana nyongo na biso loposo pembe balaki na lokola loposo pembe bayaki mayele mabe bazé kokoba kotia songi ba politicien bakabwana opposition na majorité bazala akuto ture yango ne songenzira mokila molimo lobaki na bango comment yango bomoni na mikanda parmi ba point botika kokabola ba dirigeant politique ya Afrique parmi ba point peuple a yebité que peuple a yebité elle a molimo yebi po bango basé komona ngo yango biso to monde botika kokabola ba dirigeant politique ya Afrique pe botika ko jwa bango lokola ba gouverneur ya ba colonie na bino oboko pesa ba jonction ndenge bolingi bomoni tango basali mokanda po basuka wana te lokola tata mokela lobaka na mobimba yango ba repetelaki bango soko boko tosa te boko za la frapper ata bozé na mandoki bozé plus armé que Afrique mais bokeba po eloko ekobeta bino eboza na mandoki te po biso Afrique tozé na biso na mandoki te po eloko virus po eloko ekobeta biso eboza na mandoki te Afrique esalaka mandoki te utaka epai na bango ndeko ndomele na moins 10 secondes okopesa numéro ya singa ebele ya bato bozozala na bosenga numéro na bino plus 243 89 86 222 07 plus 243 89 86 222 07. Commentaire exact bandeko botila la branche na RTVS 1 chaque lundi na ngonga 22h p chaque vendredi na ngonga 11h et na nzela 14 joyeux ndeko na biso kwa ko pe na réalisation to zalaki na 9 filmé ndeko ngala invité mokolo malelo zaki ndeko ndombele botale pe nga ndeko na bino tambi koka na zaki na nzela présentation kimi nzambe za na bino to kuta na poste za likoya. Continuez à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ce livre et les écrits ou principes moraux contenus dans ce livre. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Nous aurons notre propre livre sacré, dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un instructeur viendra avant mon retour pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps, mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans cet enseignant, qui préparera les peuples Congo? Car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors, il faut que les peuples du Congo soient instruits avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce que c'est qu'une guerre spirituelle. Quand les peuples Congo commenceront à se libérer, tout pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. À quoi sert à l'homme de s'attaquer à Dieu si, le jour de sa mort, même s'il avait beaucoup de biens matériels, il n'a même pas le temps d'arranger son doigt? Vous ne savez pas de quoi est faite votre vie et pourquoi vous vivez. Car, exister physiquement c'est apparaître comme presque rien. Pourquoi tuer son prochain et espérer rester en vie, et pour combien de temps? Dieu n'est pas le temps, ni l'espace. Il est un tout dans le tout. La génération. na mikili mia poto oete bato bayindo balamuka mpe balata bomoto boye bakungisa utakala